Seigneur, que ta grâce, seule ta grâce. Nous voulons instaurer un état de droit. Et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas à l'individu Félix Tshisekedi de commencer à faire justice. Pour la nini ngobila ali gouverneur ala la binanda bonaye yemoko la mga bingai na kokamba kisasa yemoko akoma kamba kisasa ba bengisa yepo ya ata kosa musala oye ayena ki le komingam ke bai pour la nini ba ko ba kanga ngai po wakata question orale ba pani psango peso ba pese moi 50 ba rejeter yango ba ko sepela kisasa kufa ou imprimer yo ezali todvina ba groupe de discussion à WhatsApp Steve Konde zo vraiment bien chargé de communication Yangobila Belize Okonda ndenge azalaki ko kabula ba capture de camp wana azotinde yango ba awa tindeli groupe de discussion yo forum info awa tindeli groupe de discussion yo débat église ye moto atindi yango twana ba ko batela ba fundi na fundi yango yo Gobena qui sango et sango na yoki ne singa penza ya balonga bien sûr balobi te ba futa kayo na suka sata 1 million comme salaire li futa na ya suka sata $1 million balobi te tezali ya solo to alokuta naza kotuna yo yaka na salo ya mais kapila subiso ba gouverneur yoka jouer kende Tanganyika ngobila donc azotindika bango lokwa ba pion Tanganyika jouer oh atinda bon tindiki bango lokwa ba pion Tanganyika jouer si azotindika jouer na Tanganyika mofa sakani asa asa na ba compétence koleka jouer eza pe kwena ye ba ko bwaka ye mais mofa bande touche na calcula ba binote binote ba ko calcula jouer jouer ali toi bien qui Ngobila rien Ngobila ba mata ba deta yoga salam Amaoulé tina este to comme Amaoulé RDC Monde à Genève. Devant vos écrans, nous sommes à 44 318 francs suisses à la date du 20 janvier 2021. Quels sont les pays qui ont participé cette année activement? L'Afrique du Sud, l'Allemagne, l'Australie, l'Autriche, Belgique, Canada, Danemark, Écosse, Espagne, Finlande, France, Irlande, Italie, Japon, Luxembourg, Norvège, Ouganda, Pays-Bas, RDC, Suède, Suisse, Turquie, UK et les États-Unis. En tout cas, nous comptons sur vous pour atteindre cette année 100 000 francs minimum pour commencer nos projets. Bandeko nanga kotonga mboka esengika bolingo. Bino moko bomoni transparence to laksi bino côté mbongo. Moyibe yate, lokuta pe ezate. Alors boya to sangana to tonga mboka na biso les grands Congo. Merci. Malobaya, présidente RDC Monde, Poli Lumumba à Genève. Bienvenue sur Eba TV, mesdames et messieurs, et merci de nous avoir choisi pour vous informer. Comme Boye Bibilonion sur Bakinoise, Nabakinois, Basalis ko s'est posé la question mingi sur la gestion de la ville-province à Kinshasa pour cause Miko Leleka qui te yoka ki bongo vice-gouverneur
aleka ki bongo na ba réseaux sociaux asala ki ba révélation makasi par rapport à la gestion de la ville et député provincial moko ya ville province à Kinshasa député ya Lingwala honorable Mike Mukebai a qui courage ya ko adresser question orale avec débat potoye ba makambu ezali koleka par rapport à la gestion en ville province à Kinshasa. Malheureusement mikolo mikeleka ki muketo mona ki na ba réseaux sociaux conversation moko esalamaki entre honorable Mike Mukebai na gouverneur directeur à cabinet à gouverneur soi-disant que honorable Mike Mukebai azali ko monnayer donc ko retirer question wana moyena jeep na mbongo bozaki belé o bosenga kiketo lukaye to bande ko lukaye mais déjà bureau et assemblée provinciale à Kinshasa ba rejeter question orale et débat au honorable Mike Mukebai a adressé qui pas gouverneur par rapport à gestion balobi pour vice des procédures to ko lobela yango na kati émission oyo yemoko aza présent pour répondre à la question na tobo sanité honorable Mike Mukebai peut azali ko faire face na 5 membres ya cabinet ya Gentini Ngobila oyo ba porter plainte balobi qui donc par rapport à conversation les gars qui on a porté plainte de Rolobela yango et puis to yebi que état de siège yango des actualités à République démocratique du Congo président et assemblée provinciale à Nord Kivu bâti sous mandat d'arrêt azana complicité na ba groupes armés azali vraiment accusé na trafic ya ba minéraux et le lobo ba tangi tellement de choses au Yotolobaka kasi lelo to kolobela yango pour parler de tous ces sujets to yambi bongo ndenge to lobi honorable Mike Mukebai pour na sujet wana mais aussi pasteur Gili Bokola leader Nabino chouchou Nabino à diaspora aza wana pour na ko répondre déjà na ba question honorable Mike Mukebai bonjour. Merci beaucoup. Leader Gili Bokola, bonjour. Bonjour Ndeko Mitterrand, bonjour, bonsoir na bande konyo so bazolanda biso. Vraiment c'est un plaisir, il y a Kozala tout moment un grand frère de Tozali Timoko, bazala qui parmi bateau yo to bandai komona. Oui. Alors moi bien explication mingi pe et bimi pe na banzela na bango et à tout moment à se mesira 14 là et puis ça rappelle moi en valeur. Très bien. Merci beaucoup. Alors honorable Mike Mukebai ba ndeko na balanda kalona Yeba TV ba Leli ba Luka Kiomingi et merci na ko répondre bon invitation ya Yeba TV par rapport à ce sujet. Alors to limito yeba déjà lelo assemblée provinciale à Kinshasa ba rejeter question orale avec débat ou adressé qui pas gouverneur par rapport à la gestion en ville province à Kinshasa pour vice des procéduriers le Bini. On est allé manipulation ya batongo pila. Et ya no ya godem po ya. Et ya no ya godem po ya pesinga ngo mokolo misato ya posweleki. Na koti saki question orale pona mokonzi Fonak. Question orale mi balé pona ngopila. Alobi tokoki kokumba yango somi balete akoki kosimba yango somi balete moko ezoleka mokolo ya yambo lundi 31 soko tosilisi nazwi yango bien nazongisi abwaki yango epapi soko tosisi mokolo ya yambo ngai ndenge komami awa j'ai réintroduit la question orale adressée au gouverneur alobi tokoki kosimba yango somi balete po règlement te alobi te sima ya mikolo sambo so toza na yango biso kwa na mbeba yango tozongisi le yango simba yango tango tosilisi mosala ya Fonak nde okotisa yango asukisi nakoba yoka pona tango esika. Ce n'est qu'à la fin de l'intervention de monsieur le directeur général de Fonak du Fonak devant la plénière que vous allez réintroduire votre question orale avec débat. Que vous allez, il dit même pas que vous pouvez. Il m'encourage. Voilà. Que vous allez réintroduire votre question orale avec débat à monsieur le gouverneur de la ville de Kinshasa. Donc, rejeter un moté. Toutefois, les bureaux qui vous encouragent dans cette démarche s'engagent à mener cette procédure jusqu'au bout de manière symphonique à notre règlement intérieur. Les bureaux qui vous encouragent dans cette démarche. Bureau à l'obité, on s'allie, on s'allie, on s'allie, oh, bah, quand le banda tombe dans les réseaux sociaux, on a invité sur le routier. Mon candidat est employé. Très bien. Voilà, on a la vérité à dire. Mon candidat est employé commis. On a eu peine à voler la tête à Pumba, on a un lié.
nayebisi ye lokolo osali bongo nakozela te mokolo ekoma mpo nazongisa yango nakomi appareil je note avec l'engagement pardon que ces questions restent valables et d'actualité. Aussi, il est entendu que cette question orale avec débat reste valable et d'actualité. Elle sera réintroduite telle que suggérée dans votre correspondance. Et bon, pour la nini ngobila ali gouverner. Ala la binanda konaye yemoko la mga bingai na kokamba kisasa. Yemoko. Akomo kamba kisasa babengisa ye po aya ta kosa mosala. Oye ayela ki ekomingam ke bai. Po na nini ba ko bakanga ngai po wakata question orale. Ba pani psango peso ba pesi moi 50 ba rejeter yango ba ko sepela kisasa kufa. Mokanda yango ba ebisi bino na monoko ngana ko kisasa mokanda. Très bien, honorable. Alors, tu as évolué, honorable, mais par rapport à la question orale avec débat Oyo Kotisaki. Mais tout le monde est dans les réseaux sociaux, à la conversation, on a un numéro, bozo ça l'échange na gouverneur, na directeur à cabinet Ngobila, ozo négocier retrait à question à moyena jeep nambong. Et donc, il y a solo tel. Et donc, on a basi ba yanga na kiango bango moko ngaite bolanda qui était directeur à cabinet. Ba bimisi ba capture d'écran na bango. Oui. Mokolo yambo. Il y a posé lundi 17 mai. Na mona batinde inga. Et puis singa kanda. Na leki netandoge na bi na yebi directeur à cabinet ya Ngobila te. Na kutana na ye te. Azana numéro na ngai te. Soka na ngo atwe pa moto. Oya ye ndapela na ngote. Na sai mikolomi ni ka ko lobana etandoke lundi, mardi, mercredi, jeudi. Tango ba moniteur likambo ko ba ngela potanga bozoba ba potanga makpakwana te ngai na ko senga bango mbongo tango ba moniteur ko ba ngela bango mokola mitano directeur ya cabinet aleki na top Congo abi ngai na bi mokeba ite na to swana ite ye moko ndimi yango abongoli to swana ite kasi to kofunda ye po ya lobite ko esa mina ndako ngo bi esa mina cabinet ngo bi ye moko ndimi ke to yebani te pona nini yo directeur ya cabinet ya Ngobila bata inkombo nona likama bosoto mikolo mine mobimbo tikiamo mine ele kaka ekedaka moko mito ndelo ko bona yebi na yango te eko bani elo kwana sa yabino te bolgaite te kontra na mito abato mikolo mine batangi kombo na yo batangi ya Ngobila te boko luka to ko yoka na to pesa na mbongo ezelo kwa lokumu te pona ngai na bino pe lokola bovandi nye moko mitano bomoni te ekoma baluka pona nini abaki teloko wana euti na ndako na Ngobila yango oyo ezali todwi na ba groupe de discussion à WhatsApp Steve Konde zongo vraiment bien chargé de communication ya Ngobila Belize Okonda ndenge azalaki kokabula ba capture de camp wana azotinde yango bato awa tindeli groupe de discussion yo forum info awa tindeli groupe de discussion yo débat église ye moto atindi yango twana bako bate bafundi ngai pe na fundi yango yo fundi bango na fundi kombo na liboso na tie za Belize Okonda yango ye moto akaboli biloko oyo olinga bate basalaki eloko wana na mayele mingi te babanzaki te kolia ngai nde bakisa babaka ntango komo baluka bayangani yango lokola ngai na beleli te uti epa na bango bake kofunda te yali imputation dommageable. Imputation dommageable nkasa yango te. Voilà. Kombo yango yo awa okomona Belize Okonda HVK Hôtel de Ville de Kinshasa. Numéro na ye o asalelaka. Mosala na ye ya kopanza basango Hôtel de Ville. Sikalika moto komi nango yali pete. Yali mingi te. Bino bofundi ngai pe na fundi. Assemblée provinciale apekisa basuzi basa musate. Bazouze pe ba pekisa assemblée provinciale na mokeba basa musate. OK. Batika Ngobila ya boyano. So pe na kono samba kwa babenga na kono samba. Batika Ngobila aya koyanula. Eloko yali awawa Ngobila alingi koyoka likambo te ta ya na assemblée provinciale ya Kisasa. Alingi te. Alingi koyoka yango te. Yango wana kofunda bafundi ngai ya babenga na lopoto intimidation. OK. Na banga te na okenda boloko. Et bon, on a bien nazongisa
nini on a été question orale te yango wana na banga be ba na okenda boloko na tika soki te ngobela te na boloko lokuta na ye na okenda ngote na so. Très bien, honorable Pasteur Gili. Na gana sukisa na koloba bato ba ko tuna ngai nani ali liboso na yo nani ali sibano même si bato boko tala te mokonzi mboka abi aza na vision ya yosake biso tozo bunda na vision ya yosake poto pesa mokonzi mboka bila na ngumba kisasa. OK. Siko to la gouverneur moko comme on ngopi aye na bizalela ya PPD FCC na union sacrée pour na ko misala ya mokonzi mboka ego bateo na kosala ya ina nzela ya mokonzi mboka tindi biso na ko pesa onda kisa moko mibale oyo ko la kisa te ngobila ako makisasa ana posa tete union sacrée na mokonzi mboka tozwa bilan na suka ya manda mobu moleki bapesa ki ngobila 5 millions de dollars ba chinois baye 5 millions de dollars pour na kosa mabulu ya mai ba forage bazwa ki ba commune zomi na mibale 12 communes tande mai ya pasa kisasa mbongo wana 5 millions de dollars et pas équité le banité et banité ata forage moko samité botu na ngobila nga ngobité tali mbongo wana ya ba chinois ki bazaki na boyenge ba mission yena mama o ujo na ministère ya pla soko Élysée soko minembo soko botu na mbongo wana soko basaki ba forage wana na kisasa enga za mama mpo mokonzi mboka te ya mibale mabanga o monaka et pas batimbaka mabanga na ba carrière na nzela mai kuna mokolo moko elekaka engumba kisasa ezwaka 460 tonnes ya mabanga ya minene na bengi molo bakayas na mosusu abenga batu vena biloko bionso ko ya zelo 460 tonnes mokolo nyonso onza basala engumba kisasa bazwa 460 tonnes 460 tonnes eli lokola mituka camion 30 camions de 20 tonnes tama banzela na babanga ndenge ali mabe tama banga tozwa siko mabanga basaka na oni soko ebimi soko ali ministre provincial to balingaka omi boka na bango bapesi yoko tonganda soko ali député na benga ba député Kayas bapesi oyo boki na lingwala pour que ça batote yoko sa misala ba député Kayas nga benga ba député Kayas yo bozo raté na kendo twango ndeni nga makanisa za to sa misala pour que ça se bongo mobimba honorable la minerie ay pas no baby ya na yo zo raté ndeko na ko twa bongo te tout ça ilango musala pona nini kisasa kokufa député ana posa ya kisasa ke ndali boso te tali yete ya ko banza ke bakopona ye na misala ya mike ya lokuta ko sana commune ye aka tu mabanga aye aboke pa na na commune ala kisi entendeke mabanga union se pas ekenda kangwa 460 tonnes soko tobi 460 tonnes oyo to changa kaka mokolo moko loka bapesa ngo biso na o babengaka bunga o ya mike tokoti na lingwala awa na mituka hôtel de ville ya musala mokeba ite tokoti baba no na potopoto basopi yango basopi mituko ya minene we nyataka na nyata ndeko tokozwa banzele komi lokwa batonga bisika nyonso yo 460 tonnes omoni epai ni na bite mosala ya mobila eyali pote mokonzi mboka na suka ya manda bilemo na te na pesi okanda kisami bale ya pamba. Très bien, honorable Nazozongela yo so pesa ndeko na ngai Gili na yokisa na kotuna ngobila ngobela na yokisango eyali sango na yoki ne sika penza ya balonga bien sûr balobi te bafutaka yo na suka sanza 1 million de dollars comme salaire lifuta na ya suka sanza 1 million de dollars balobi te tezali ya solo to alokuta naza kotuna yo yaka na sambo ya koyanola ngai okaboni lifuta no ya sanza o na yoki yango wana na tuni bana kisasa boyoki ata netandweke ayanola bino o na yoki ni sika ya malonga pe babi tala lifuta bafutaka yango honorable yango bilozo lukoye ba meya yo pe ba électeur non ba éviter ba yango te yango na komata lo kasa ba mona 16 millions 400 000 francs congolais yango oyo zora comme émolument yango bafu na si aloba yango na boboka yango te po e ali mbongo na ngai te
bana kisasa ba kongomani bato bako futa ngana bombe la bango opwana OK ngai mbalo so batu ba futa ko boni ndeko ya ngai yango ba futa ngai très bien soko ya lima ebele bana kisasa ba moni moko ba ba kitisa yango ba kitisi OK ngana na likambote po ata ba kitisi na kozama fufute kana na kati ya mbongo yiko kitawala na yepo na ko ba mutombongo te. Très bien. Leader Gili Bokola, en tout cas, Toluka Kibongo, honorable Mike Mukibai Mingi, likambo ya gestion ya ville province à Kinshasa, bana Congo Mutupasi, kin komi bosoto, kin salité, kin banzela et baby mabulu, alors qu'ils allaient miroir ya mboka na biso, pasteur Gili tango zali koyoka likambo honorable azali koloba, mutu azali gestionnaire bazoko benga ya ko répondre na ba acte de gestion na ye, kasi komi koluka makambo yo lobini. Non, de comité na ya d'abord merci. Merci aussi na honorable et le comment il faut tout expliquer bateau problème yo eza problème ya honorabilité eza problème ya biso banakin lo bana ngo bakulutu godar bakulutu akala ya oya kisasa eza li kamna biso banakin est-ce que lelo vision biso bakinoise na bakinois tola kinango est-ce que ville province à Kinshasa eza géré na un gouverneur ngobila ou bien eza na mopolele ndekomit na yoki na munoko ya mutu moko alobi gouverneur akalakuta zalai malamu par rapport à oyo André Kimbuta na so yebisa yo ba besa malamu par rapport à na so yebisa yo ndekomitera c'est grave na minute osoko tuni gouverneur ngobila banda osane bonga pesa biso bilan lelo soki mbula mi bale so moko na ndambu na musala oyo sali eza côté nini na ebité et combien fraction na ebité surtout ni combien fraction ngai kutu ba petite sœur ba na potolobi ba benginga Nicole na Flore ba bi ya bakangi honorable ngabité bakangi était bakangi na problème ni asalini donc le problème est ça que ville les a géré mon tuna na ngai et pas gouverneur ba kokoti sango le quoi na apekinte ba kokoti sango na tuna est-ce que gouverneur ngobila a pesa biso bilan na yi 1 de 2 ceux qui ont travaillé na vision ya union sacrée ceux qui ont travaillé na vision ya mokonzi mboka est-ce que la ville est gérée? Est-ce que la ville est gérée? Des comités là. Et les lois babengio, il y a qu'à l'Assemblée provinciale à Kinshasa, il y a qu'à expliquer Makambo. Mais ce qu'on assure na travail na yo, où est le problème? Turbulence c'est ça wapi? Kobenda ne ça wapi? Kofinga ne ça wapi? Et ça l'angote. Donc yo yaka kaka, au pesi biso position, au lobby voilà, tala. Au moni des comités là, oh nyonso c'est Kabila. Nyonso oyo Kabila nazo yebisa yo pasteur Gili nazo lobango na kinga kati kuna fani na tiki nyonso ennemi ya ba congolais lelo c'est Kabila asali suni pasteur Gili soki Kabila amonaki ke mutu malamu na kopesa comme gouverneur ya ville province à Kinshasa ngobila c'est que Kabila tikala jamais kolinga Congo puisque il fallait Kabila tuna na ngobila bila ya yumbi il fallait Kabila tuna ye bilan d'abord ya yumbi atunie bilan yumbi te ayeko bimisaye candidat ne comité na ya jour top Congo azo bimisa résultat oye l'équipe ngobila bimi bato belé ba regreta non bato ba regreta pour ngobila mais bato ti lelo ba nanu na posa baye ba ce qui s'est passé na yumbi 16 au 17 décembre 2018 bilan na ngizani rien mais Kabila Zubiso ba gouverneur yoka Zoé kende Tanganyika ngobila donc azotindika bango lokwa ba pion Tanganyika Zoé atinda bango tindika bango lokwa ba pion Tanganyika Zoé ti azotindika Zoé na Tanganyika mon va sakanya ça azana ba compétence ko le ka Zoé ezape ko na yeba ko bwa kaye mais mon va bande touche na calculer la binoté binon de bato calculer anga Zoé chum ali 3 pions accueilli qui nan ngobila rien ngobila ba mata ba djeta yoga zalan Kabila de l'autalaki donc honorable a raison très bien honorable a raison mais honorable a lobby que vision ngobila azali komeme la ville province à Kinshasa ezali vision ya mokonzi mboka te eza vision ya union sacrée mais honorable quand même bosué échec tout le monde qui que avant ngobila kende bo visa qui nanu Golden Poi mais union sacrée réussir ko sa Golden Poi te honorable liboso na ya no la yo tika bambango likambo ya motuya
Oh, le le pasteur Guili. alobi mpona bilan yango abimisi nayebi te so bana kisasa bakongomani bamoni yango abimisi yango alobi biloko asali Ok. nakotanga yango na lombango nalakisa lokuta Très bien. eloko ya liboso alobi tatongi abongisi aveni mongala nakomi na Gombe aveni mongala yali ebandi epai na siège ya MLC siège national ekoti boyeke te na esika ya banko ekangami na Sonas eleki 300 mètres te eza mpe batongi te babongisi bokobongisa okoki kotia yango na bilan te alobi réhabilitation de l'avenue Victoire te na Éthiopie Victoire te na Éthiopie basali 50 mètres ya pamba so okomi na Éthiopie mpo okota epai ekute na Victoire kabamba ya libulu esalami wana ya misato abi réhabilitation de l'avenue Makoma na Ngaliema baba Makoma ekufaki te babongisi be epai ya kokota Makoma na DGC mabulu eyaki wana na Carrefour nde babongisi ya tiango réalisation construction et modernisation de la route Elengesa yali 6 km ya pamba mibumi bala kosisa yango te Ok. ngobila so apesi nzela azotonga apesa molai nango te aba nzela nezokatisa bumbu selemba te babaka bongo te to ba 6 km kokosa biso te na kotanga bakomini ezokatisa Ok. 6 km wana ezali surfacturé 24 millions de dollars elelo kokoleka 6 millions de dollars te kasi 24 millions de basengi mpona nzela wana ezozwa mbongo ya hôtel de ville ya Kisasa ekozwa mbongo ya Foner ekozwa mbongo ya gouvernement central nde bato ya IGF balobaki te lelo ezosila te tokei abi construire modernisation de la route Kikwit eleko bato na fiki na nga bakuna misa esamaka te voilà alobi construction modernisation de la route Mombele bayaka baloba na monoko bafongola chantier ata chantier ebanda te balobi construction modernisation de la route de la paix eza uti kuna matete kenda kisenso route de la paix na kenda ngai moko batie mabaya wa benga lokota li français panneau d'affichage des travaux bakomi financement trésor public ya nani gouvernement central ya yango piloté abi bétonnage de l'avenue Libération na Selembao basaki 500 mètres ya pamba epai ebukanaki pe bato babimisi mbongo yali Foner yali ngubakisa sa te tokei alobi awa éclairage public okolongola mine de ziki ozongisi mosusu c'est une opération de routine c'est l'entretien na mobu moko kosango mbala zomi so mine de ziki ozongisi so mine de ziki ozongisi yali réalisation yali kokende kotia esika mine yali bibende yango wana ye kolongolaka mine oyo eziki abengi yango réalisation ya éclairage public abi aménagement des espaces verts et création de parcs d'attraction mo basai na limité te bomoni te ezali bato lokola ngai na ngili ngobila pesi bakoka bisika baye na biloko bamataka bakita Ok. soko kotuna contrat molili Eyebani te opacité. tokei alobi asali eloko kombo nango création de la régie de gestion des marchés de Kinshasa asali compagnie moko ya Ngumba Kisasa pona koyeba kokamba bazando nyonso ekotambola ndenge mpo bazando wana bana ba comité de gestion na bango autonome Ok. mobeko epesa bango makoki basa mosaba mosko régie ya osani bawenze oyo ya se oyo ba commune eyali mpo na ba commune sikoyo région ya osani ekoya kokotisa mobulu te na misolo bazando wana bawenze abi asali création de la direction générale de publicité extérieure eloko oyo ya création ya direction yali malamu mpo kimbuta teke yango na cabinet na ye oyo omonana te abimisi yango ntango abimisi yango asali yango compagnie esikaki eleka na assemblée provinciale eleka te mpo assemblée provinciale apesa ndingisi misolo nango molili osala kwa John Cena ozomona ngai nakomona yo te pasteur babi ase mosusu création de la coordination Kinshasa Bopeto nde yali nayebaka te soko yali mami wata soki tona Kinshasa Bopeto basali eloko komona Kinshasa Bopeto Kinshasa Bopeto ezali na mokanda ya bulamatali te oyo ezosala yango Ok. Il n'y a pas de texte légal qui crée Kinshasa Bopeto yali lokwa ayeba te veto
bosala Yeba TV. Yeba TV eza na mikanda te. OK. Bosala ta mokanda moko te bobenga te compagnie atate. Kasi bozwi mobeko ya kotia DG. Donc il va tirer DG donc batia mokonzi ya Kisasa Bopeto na arrêté à gouverner. Kasi Kisasa Bopeto yango moko ezaka mobeko esala yango te. Et comme moto ya coordination à côté paté panaï. Cabinet na mobimba bakoki ko réfléchir. Yé moko olanda ki était netando ke mo abakini. Nini Kisasa Bopeto état d'esprit ya li programme. Sika boni atie coordonner donc moto na ba nommé ça coordonnateur ya état d'esprit. Ah kokota ka milimo na ministre na mituna biso. Yango na bengi yango mami watu. Voilà Kinshasa Bopeto. Kinshasa Bopeto wana be za bolonde dokyo basali biso. Mais voilà c'est que fils na cause à peine raison. Baza et bon makamona na loba kosa. Toko dans le service voilà. Assista dans le marmazali. Babi basali oyoko mosusu wa création coordination pour la promotion des investissements. Yali loko malamo kasi mabe moko biloko mingi oyo balobi awo. Basali loko malamo kasi biloko ya l'équipe d'assemblée provinciale te pas ni solo po te tambola ezate. Soko soko tali na biloko nyoso ngobila lobi na mibu mibale ezali ata na tonga te to finiti oyo ngobila bandaki kosala silisi akei ko bate eloko nini oyo ya bandaki na libanda ya sa sisi lelo. Il n'y a aucun ouvrage achevé et livré. Mais Ayebi Sarabino Banda Kalake Batikele Nyongo ya 60 millions de dollars. Azako tout azal en droit ya Okeneko de Fambo na ba banque kwa sala musala. Donc na nyonso wana déjà Ayebi Sarabino avant. Na bina oboy. Tango ya kuti nyongo. Alobi nyongo. Lelo yo soko tuni yo so futi nyongo boni akoyebisote. Oyo ya koti. Na question na kotuna ba nyongo ya koti. Oui. Le lenge moko lo kwa kimbuta. Aise bisi ngo bino. Ati ba mbongo pona kotonga elengesa. Oyebi yango elengesa yango na silité. Ati mbongo pe ako yana eleko ya vacances parlementaires pour les canandela ya bureau be na débat na plénière. J'ai à côté bagnon. Alors avant de zongela à Pasteur Guili, n'a posé quelques questions par rapport à échec au union sacré essuyé na na kokoi sabongo godempo. Qui linzaka to sali union sacré pour na ko. Bongo abakamona Kisasa to kuma ba to kumi batinda mitukumi ba na mitano. 25 députés sur 48. OK. Sika toyoka tobi na ndolenga na miso ya union sacré. To moni te muto akosa tengobila a Zamato Imangongi et Alimpoi. Godempoy, président de l'Assemblée provinciale. Le but de Tchani na pembeni, to sali pétition. Et comité to ya pona kolekisa pétition, ndeko na ngai bato bakati simbango bakei na po yebi na ete so boyebi na Assemblée provinciale Kisasa majorité za maboko ya lingopa babengi dynamique ngobila. Dynamique ngobila. Dynamique ngobila. Ndeko bato bakati simbango bazongi bango so dynamique ngobila. Et là, vous avez un bois. Les lois, la carte y a assemblée provinciale qui ça, union sacrée et Ali Bato, baleki zom nami balete. Na ko tagi awe bango na misapa. To kabwani. Bande kwa ide pes, bukabwe na kati. Ndambo kuna, ndambo pa. Baka bande kwa MLC, ndenge mo. Honorable, elo nezo kabola. Elo nezo kabola bina. Mo lobi bwe bat bayo kité basi bafundi ngayo bafuta nga bani bat bayo kité nga tilelo rezo kabola bino tata wana na kupanza miso ya sakanité. Ah bon? Yé na misolo pona kosomba bato ya sakanité. Parce qu'il est quand même grave que yoka likambo honorable azali koloba awa tuzali kozela ba réalisation tuzali kozela ke mboka ville ya Kinshasa ezala vraiment transformer ezala gérer pour eza soni makasi ya komona bosoto partout ya komona ba mabulu partout alors qu'ils ali capitale et puis likambo mususu likambo union sacrée na assemblée provinciale ya Kinshasa bazoko ka ko déboulonner ngobilate godempoité alors qu'ils ont réussi partout de comité na ya na olobelo komoko nazo yebate oyo bana Kisasa bazomona lelo que dans 2 ans le kola mokonza mboka salobaki yango du tout que mapono mizali nazo yebate position ya villa Kinshasa vis-à-vis ya mokonza mboka pour na gouverneur oyo asasikoyo nazo yebate oyebi lelo toza na politique mo ya mabe pa na biso ya moni politique on esala ke toyoka honorable Mike Mukebai donc lelo commune soki obimisi eloko moko lobi pona moto ezana
bureau na ye. Oui. Bureau ne ba obenga ba bi excellence DG. On dirait X a tumbi mais benga ka to solisaye achana se elo bagabana ki. Ba bengi ba solo lokola ba yebe ki sabongo ya monene ba bimsa ke ba biloko wana contre honorable Mike Mukebai. Mais le vrai problème est ça. Si réellement Ngobila a travaillé dans la vision du chef de l'État, il faut respecter la vision du chef de l'État. Oyo eza union sacrée, donc il y a qui na mopepe nango yasika. Mais les lots je comprendre que on dirait Ngobila za continuité ya André Kimbuta. Donc ba oiseau ya même Saki. Ba fufu même ba. Dans la famille mon corps. OK. Ba bimi place mon corps. Hein? Babimi place mon konde comité na lo banayo le lo parfois tam so bato bazo mona likambo yo ya honorable Mike ndenge bandi ko kende mais likambo e bimaka na terrain ya vijana o e bimaka na terrain vijana ekitisa mutu e kangisa même mutu le lo yo to suki na mwesikani le lo likambo ya zandu Babi Moussa le Zosa le maté apparemment. Te balobite Moussa le Zosa le maté tozana mona lingwala awa. Bison sopeto le kaka kisasa e bison na soto yebani. E bon Moussa le Zosa le maté. Et le comme côté ya malonga. Parce que yebisanga to lo baté par rapport ya mutu ou bien to lo baté par rapport ya mboka. Par rapport ya mboka de comité ranaya. Ngobilo sa le comme côté. Mais ma député provincial peut pas quoi ça a été. Non, le problème est ça que le lot foyer ba to comme il a serré problème, il y a baï politique ya mboka na biso. OK. Olandi honorable yimtaza kuna na kati, aibi ke eloko izo tambola. Même ata pona kobima na ye gouverneur, ndenge peto yokaka, eloko pe tambolaka. Alors mboke kufi. Donc Amérita qui na ye pété on dirait que ça la peine ici kawana. Amérita qui te Ngobila ya na assemblée alobana biso apesa biso bilan na ye ya mikolo o ya sali na engumba ya Kinshasa apesa biso bilan. Non, honorable Hassan c'était na bamba kamonde l'été au lieu missionné honorable Kende Makala. Non cette fois non. Pasteur Gili. Te Godem boya kangisa ki ya Ngobila kangisa honorable. Na lobi sikoyo te. Ce que ça pour la ville province à Kinshasa, biso to lobi NON. Non. Mais bazolo ba que honorable Mike Mukebai aza un problème particulier na gouverneur. Ye wana na loboko na yo ya mwasi. Na kozongi na question. Wana yo kotuna ye. Ce qui passe au Lukajipi Prado, wana yo kotuna ye. Ce qui passe au Luka Mosolo, wana yo kotuna ye. Mais la la pongite pour honorable Mike Mukebai. Mais ce que ça pour la ville province ya Kinshasa. Oui. Bakulu na bazo kende. Bazo kanga bango. Mais na rompo ya GBA wa bazo vanda wana bango nyonso bavai na bango. Nzela ya IGF koma na Institut Français na Point kuna. Tala bambinga bakulu na bazali. Bapomba au sentiment que no au danger. Ngobila bona bango. Oyo bazo kanga bazo zo bango wapi? Na rompo ya GBA wa. Yaka na boulevard du 30 juin wa. Oyo yazo kanga, oyo yazo zo bango esikani. Parce que l'isolo bo soto na ville, to sala nini? Te wana kutu, wana lisolo ko beta. Salité ya ville ya province ya Kinshasa to sala nini? Soki alobi bana. Na ki fond d'assainissement ya Kinshasa. Et ça la nini? Te de comité to solo la. Joa Victoire koma na coin ya Kauka. Oui. Joa Kimwenza. Joa Victoire. Oui. Koma na se wana. Moi mutuka ya mawoyo nkola zo sunganga na tambola. Donc nanzela wana moyete. Et tika lika wana. Ka wana. Ale kota Kimwenza koma na coin ya Kimwenza na Wina Kapela. Incroyable. Ça la prolongement. Oui. Maître Toro, kota yango mobulu. Ata na centre Wileri ya wana. Yaka na coin ya Wileri. Mitu kezo nyoko ma place wana. Nazo yebate okoyoka kaka de jeep ya mwana wa gouvier wana zokende. Nazo yebate ndeko mitera. Yeza ba jeep milaya yoka mabulu te. Ya likolo. Mais biso ba totamo na ba moto to so denda. Donc ndana mwina ngali kamute ke o non. Gouverneur aya l'Assemblée provinciale aya ko s'expliquer baiki sasa bayokaye bayoka ke zabuyi soki alongi afin ne bonga na ye soki te tata mokonzi ekolo bango yoyo bana o biso bana kinto pesaki bango ndingise te batambusa biso namoni peloka malonga te. Très bien Pasteur Gili, honorable naebite mandat mobimba législature ozala nango ozala kana
match quoi takaka na ngobila ti suka to ndeni ko to zo ka pe balobi yo na poso remplacer ye soko na gouvernorat na je siga na ye ezali sum nana maele était et bonga ya tata na été et bino bana kisa ba to pesa kabiso to lo bango na politicien so na bino je siga na ye et ngo bana na sali mabe bezali sumuté mabe nde soko na komi kwa na komo so lokola ye wana babe ya ga assemblée provinciale bi kangani ngani mitera ko be nganga kuna pwani lukela mbeba ngobila pe maté honorable ba mukebai eh kwa tate pe maté ça musa pa na bangi sasa poka nga muibi sengewe ba muibi OK senge yo moko e bande ba ibaka nga na iko penser ma comme politicien question orale nde basa ngo assemblée provinciale so motalinga li elango mutuka akusala kokotisa te po soko sokoti ba bimisaka te OK okosala opesi moto ngobila na nkuku obi omoni eloko oyo so botindi mutuka te na okotisa yango omoni balela kamo ngai na kena kotisa yango ngai moko ngai na ene tando ekena lobeli yango ngai moko ngai na leki na ba réseaux sociaux na bwaki yango ngai moko simana ya kosenga mutuka na kendo bimisa ngo na assemblée provinciale et pas ni ba comité soko so kotisa yango ko bimisa et comment mater omoni lokuta ba koseli ngai engo ba tesi ya mikangaki ngai mona komi mo wumbu ya bana kisasa na ya question orale na ko isuko kende ko benda yango te ya na nzela te po ba bobi misani yango pe tumbo na linga moko te to baninga sonya ndeni baninga bayoka te na kote ke somba sima to sali kamolini elongo nanya boyoka ngai lisusu e bongo sonya pa na bino oyo boko pesa ngai na ko tia yango na mbongo ekoka oyo bana kisasa ba ko pesa ngai so na bina tiango na mobato ba na mbongo ba luka ba zo ba to ko pesa ngai ba ko kokate e akana mutuya te welo ko wana ngai na ko mwangisa yango te pelo ko so na bombi yango mba mosu tango mokonza mboka ko sisa mandana mbe mosu na ko pe président te ne lo ko ba sa ba ko pesa ngai ça n'a pas de prix muta muntu ete na l'exhibition yango te lo ko muta ya kufina yango te lelo oyo komboni ya monene te teko bato bakotomboka bababali etienne alakisaka biso boye te ndeko lokumu ndeko wana yo na posa na kote simani wana ngai na posa na yo na kote ke na eloko te mais déjà babi lelo ba 5 membres ya cabinet na ye bazokende ko confirmer plainte na parquet yeli ngambo te na babi baza na ba preuve na baki so ba na preuve moko te na baki na monoko de tandreke nani eloko ko bomba te na yebisu yo lolenge moko na lokasa na lakisi yo oyo moto wana ya intimidation balingi babangisa ngai oyo abenga lokota li français monnaie d'échange yabi bofunda te so tofunda te longole eloko wana eloko bakoluka yango wana abi bazuze boya kokota makambo asambe te asambe mpe akotonga bazuze te botika ngai nasala question orale na ngai so kosamba na koya baya nde te kotia ngai nzete liboso mpona leka te bazuze botika nasala question eyali poso moko mibale wango biazo yakoyanola dossier à marché central nayoki pasi akili apasi akanga monte mpo abaki sasa abimisi likambo zando ya monene zando ya monene oyo eyali commission parlementaire juin 2020 OK elombe Peter Kasadi moto akumbaka mo makambo nyonso bayebisaka ngobila asalela yango te bongo assemblée provinciale isati na ngwani yango lelo esengeli tobenga ye totuna makambo tolobaka awa bapekisaki ye balobaki te atinda nanu eloko ya boso baki na ye azana limemia on le dit ici en français respecter la procédure légale en matière de passation de marché public pour la réhabilitation du marché central de Kinshasa. OK asalela yango te eloko baye koyebisa ya makasi mingi so yebisa transmettre toutes affaires cessantes ça yipi sikoyo à la représentation provinciale donc à l'Assemblée provinciale de Kinshasa les plannings des travaux de réhabilitation et de modernisation du marché central de Kinshasa tindi ya biso ba plan ya mise esama na zanda monene atinda te tout le monde maquette mo circuler 180 000 euros la compagnie ni essaye maquette abe uti poto uti France esengeli bayeba kombo ya compagnie OK oyo essaye maquette poko kendo tuna bayebisi bino ka po mo te likambo nkuku ekosama te babikala na monoko te maquette yango na biloko etali botongi ya bula matai maquette eloko pamba bakoki kosala maquette oyo bakosala maquette te eloko ya motuna yaka plan
balakisa plan ya Zando plan maquette était moto ya kotonga ça plan pour so moto na plan ata ça maquette était kotonga na enda kasi maquette ya li planté wana ya li ko boka biso putu na misu tango tali maquette wana omone sika parking ya monene esika bato bakokota 64000 bateki oyebi ko senga parking ya monene bon ya kafumba po bato bazokota basombi bazopima bakokota bakobima lakisaka epa omoni parking ya malunga esika wana eloko lokuta eloko mpona komelili lokumu ya mokonzi ya mboka na Kisasa balakisa bawa te mokonzi ya mboka moto abomela biso Zando. Ok. Alors, honorable, vous aurez reproché à DG, il y a fond d'assainissement qui vous aurez reproché avant tout ce qu'il n'est pas Pasteur Guili. Monto ya Fonac, il y a le fond d'assainissement de Kinshasa. Kinshasa, oui. Fonac, monto ya Kambongo, et pas ya Fonac, na bisika monsoso kili. Moi, Mbongo, bafuta ka impako. Fonac a tuaka pas pesa Raskin. Pour Raskin, a tia bopeto na Kisasa. Si ganeto soit non pour Raskin des régies d'assainissement de Kinshasa. Oba yebi mosala. Ok. Bandele kwa kimbuta bafuta ka bangote frais de fonctionnaire ya kate ngobila ya kuti Raskin tasa mosana Raskin akeko bimisa mami watanaye o babengi Kimbopeto nzela akenda ka mami watato yeba kate kondo yope songi photo wana yo sala nini wana Kimbopeto oyo kinga omoni sika Fonac moto isengeli ya pesa Raskin misolo na bengi si moto na Fonac na tuna mbongo yo zwaka po pesa Raskin boni Raskin ako batana misolo te makoki ya kotia bopeto na Kisasa réalité et on a bengeli ya kwa loko pete aya bisabiso azwaka mbongo boni asayela kango ndenge nini poto yeba soko mbongo ya komona na te to sa te mona yoka Raskin mbongo azwaka na mokolo po na bopeto ya Kisasa o na ko ebisa yo et elle dit basango oh ya Raskin kenda kotuna ba chiffre net aux en pour ça la Raskin reçoit par jour $2000 pour l'assainissement de la ville de Kinshasa. Toute la ville de Kinshasa. $2000. Si ka $2000 on commence so baye même si bango a le mbongo kota kite le go mbongo moko ya cop na nzela mita mbongo kota ete 3000 mbongo mso a tupe 1000 mbongo mso 800 mbongo mso 1200 kine koma bopeto ndenge ni zo gangai c'est on a dit que Raskin yango na bi total Raskin pour compagnie ya ngumba ya Kisasa o ezali na misala ya bopeto yali Kisasa bopeto te c'est la Raskin c'est la régie d'assainissement au penza na mibeko ok yango na bengi si Fonac ala Kisaba na Kisasa azwaka misoto azwaka te soko azwaka yango boni soko azwaka yango ta bisa na mpona nini bon soko azwaka boni Raskin na ko sa mosa très bien honorable Pasteur Guili na ebandeli ya législature to monaki quand même président Godempoyi ala kisaki bongo ba initiative ya malamu to monaki ke ala kisaki omoni ok yango yango question orale oyo ya Fonac très bien mituna to tuniye etali mingi makambo ya Raskin ndenge na lubi yango awawa pote to tuniye il est vrai que l'assainissement de la ville de Kinshasa nécessite de gros moyens matériels et financiers que vous avez pour mission de mobiliser pour ensuite les mettre à la disposition des services chargés de la collecte, de l'évaluation et de traitement des immondices. Mais lorsqu'on observe la régie d'assainissement de la ville de Kinshasa et considère les difficultés d'ordre financier et matériel récurrentes auxquelles elle fait face dans l'exercice de sa mission, plusieurs questions s'imposent à nous et dont certaines reprises ci-dessous auxquelles nous vous invitons à répondre. Très bien. Alors, Pasteur Guili, Godempoyi a bandaki tout le monde comment est-ce que bandaki ko traquer bato ba jiraki mabesu André Kimbuta bato ebele ba betaki maboko ba lobi soki kei boye en tout cas ba gestionnaire à tour ba osala ma sécurité mais finalement ezalaki nango kaka mwinde étoile non de commetteront au moni bato fo batika hypocrisie lelo ok au moni tant mon konzamboka ya sika aye ko pesa biso vision ya kolinga Congo lelo ndenge to fandi boye congolais moko tasawa congolais moko tali banda ba onyo solo ba Holanda biso o ya kolo ba ke Félix asominda ko place boye mais bato lelo bazo sala pene na ye tozo ka déjà banda ko na ba poto
tozoka chabanda ko bisika boy omoni lelo tamba tunsu ba benga ka ba passer gili ba parler matek non lelo politique obiso tozokende nango tozokende na politique ya ko soutenir l'institution présidente de la République et ya ko lingamboka na biso Congo engelo banini même mutu nyonso azape na chef de l'État conseiller ministre sokaza na vision ya mokonza mboka te ya kolinga Congo te biso peuple to kotelemela ye OK yango yokinde comiteran to ça parmi bato liboso biso ba parlementaire ba honorable Mike ba ndikonanga to ça ba musala to bandaka déjà kotelemela coalition malonga te eloko te mokonza mboka ayoki biso na kati ya makambo oyo lelo tozali tozana besoin Congo ekende liboso ndeko miti tango tuni likambo oyo yokas ko na ebisa bandeko omoni stade otokomi eza stade akoto molamboka puisque mokonza mboka ye moko nde mutakusala na tête ba congolais na 2023 ya kopesa bilan ya ko expliquer makambo puisque bino nde bato kopesa inga mandat o lelo na sanango na kamwe ndeko Mitterrand makambo esalami samedi dimanche na Goma ya koyoka mutu azanda boloko azopesa proposition to benda na nanu libanda gouvernement bactère inde 3 4 5 to mekato solola mais mutu wana zape na batu na ye na kata gouvernement yoka mayele mabe OK ezola kisabiso nini na 2022 ekoloba mabiso te ye biso te ye eloko sunga passé kili nazo senga batu musu basa kata boloko pe jera boto la bango na téléphone oh Pasteur Gili oui na ebité tango yo zoloba na comprendre yo malamu te mutu moko asengi to bendana toze belé même ata na plateau ata ozoloba mutu moko et puis ce qui est bizarre le comité pardon honorable et malé menano na linga honorable mingi na lukaki honorable za na immunité mais malé mais tozo ne pas na mutu na immunité olobi ngapi na sanango oh yo posa immunité te na sanango de comité oh na sanango ko zwanga ina pété mais nani on na prison faut pas vous le téléphone Pasteur Gili bon mon lobby hein tamu ndeko Vital Kamerhe ceux qui pas tweeter ceux qui pas lobby ou ya lobby wana oh yoki alobi Katumbi Bemba Fayulu yoki ba to PPRD ba soutenir ba PPRD ba soutenir Patrick Kanga ba soutenir prophète Elias sur le bélo comme important dans un roi lobby jusqu'à quand clocherie vous des cloches kino tango nini awayo ça c'est un Dédé tango so benga bactère wana mais le gouvernement ya union sacrée il saza na kati chargé ya question juridique tout ça maman na lingaka mingi ya bwanya kombo na yekimi eko yata lobi asa mutayense te caméra linga avec ces rassembleurs ne comité Fayulu caméra bilan o salami samedi dimanche bilan moko faible par rapport il y a 2002 OK 15 personnes voilà bon attends tout moko za moto mais bilan moko faible oui par rapport il y a 2002 apport wana nyonso ezalaka wapi par rapport il y a lelo le 1 soki lelo yo tamu tazo senga apport ya leader batika la kana Genève eloko ni ya malonga babimisaka kuna na bakombo bato lelo lokito fanda to solola te bato lelo bakozwa biso teke mutu moka sa ya kokangama na makamba sala ipona mboka akoma un donneur de leçons. Très bien Pasteur Gili tokomi na suka ngana poser question. OK bon loba oui pour na likambo Nord Kivu wana déjà président ya assemblée provinciale bakangiye parce que azali ko collaborer na ba rebelle azali ko sala trafic ya ba minéraux ababi akoma millionnaire na mbongo wana mais c'est quand même grave président assemblée provinciale à Nord Kivu azo coopérer na ba groupes armés bazo sala ba trafic ya ba minéraux et aujourd'hui état de siège la kisi biso polele ke makamuzo le kakuna mingi za ba congolais pe pas impliqué de comité rana ya c'est pas pour rien Kagame falaloba ozu mamoli falaloba ba réaction nyonso salami oui et ça ka pour état de siège pourquoi batu nyonso bayebaki ke mokonza mboka kozwa ba décision nyonso sauf état de siège dans état de siège ebimi ya momoni makambo nyonso samyo kasko na yebisa yo mabeni ni kulutu François Beya alobaka tanga lobaka non c'est pas le Rwanda bomba bina sema ba kongomani loba kulutu mukebai azui ba kongomani na chebango liboso papa mboso auto lobango lobiawa quitter les groupes armés et puis c'est ça avec l'hypocrisie
Yango to moni lelo. Honorable président Jean-Marc Kabundi AI 520 giga alobi sur likambwango. Sikoyo lelo yo. Pona nini te ba mama ba bimisi ba na classe ba bimo konzamboka limbisa biso o biso to ngai to benga yo po biso ba pambu nde to bomba maki na sima ale yo yaka. Ba mama baza wapi tango Paul Kagame a ignoré le vieux Denis Mukwege. OK. Il fallait quand même ba mama ba marcher. Soki pona mutona Kagame keba mais lelo batamite mama be balobité Félix yo falo balolande Kagame na miso mokili mobimba mais Moussé Kabila oya lobaka je vais passer sur le Rwanda. Et les bons dieux. Et les bons dieux va regretter de m'avoir créé. Batupe balingaki facha telema aloba pe na Kagame keba. Or politique yango wana le lozo mona we pana babiso le lozo mona we pa bayene le lozo mona politique ya diplomatie ya koyeba ndenge ya kosolola poto bimisa mboka na biso na kata libulu nde komiteran na zolo bana yo Kongo ekolonga le loko bimisa un gouverneur ya Nord Kivu a Kopéraka président assemblée provinciale. Voilà, merci beaucoup président ya assemblée provinciale ya Nord Kivu azo coopérer na bato yo baso boma bato yo baso violer ba mama na biso bato ba osala mabe mais ya so soit le meya na ye Monsieur Robert Seninga yango moni lelo bravo na état de siège oyoye kosa musala sko ngana ngana tuna bato ya motema mabe o balobaka Félix akokokate po armée na biso eza infiltré na ngana tuna bato ya motema mabe o balobaki biso to kondima ye soki mura yetose omoni ndeko Mitterrand lelo il faut to lomola motema mabe na mboka na biso tozaka na mboka moko yango Congo omoni mutu nso akansaka soka ke na France akansaka komi même statut na Macron comme même statut na Macron. Nzoka mama na bango tozalaka na wakota ka messe na tongo auti ko sambela zozela le 28 mwana atinda mbongo bafuta ndako na Western place bokuta biso nyonso tozalaka kuna mais yesu kwa zo kansane ta komi na Macron nga vraiment makambo ya Congo na kiparango tete yo okipete biso to okipe donc lelo il faut to koma na niveau batu nyonso to 500 motema poto bimisa mboka na biso na retard to komi. Très bien, pasteur Guili. Alors, honorable Maki Mukebai, votre réaction par rapport à vraiment un mandat d'arrêt provisoire au Baseki depuis lundi pour la présidence assemblée provinciale Nord Kivu, implication dans les groupes armés. Il y a des bossons, dans le Senga Tessembe, Samba, Potoeba. Au sort dans les Camboana. Oui. Il y a mis balai, on a le Bakami colonial, son habit, Bokoja Kabila, il y a un mot de la Gosate, Bitumbeza. Bakonja mampinga na bakambi musu ya mboka bango bana mabulu ya mabanga talo yango wana sika pona kokosa so batie mikolo Kagame motako bo makongo nzoka bango moko bato bo makongo yango emonani te tokenda kobundisa ye Kagame wana Kagame akotunga mboka na ele wana pose tumba na Kongo te muzitu asenga ke to créer bitumba tuna ye tango ya alaka ntoma ya mo premier ministre ata mindoki nuni ya malonga somba tuna ye tango ya premier ministre makambo etali sécurité défense finance soit za ko simbango muzitu premier ministre comment premier ministre abo simba ba sujet wana bona nyoso na maboko ya Kabila etali misolo babengi yango plan de trésorerie pour ndenge Bulamatala misambongo na sanza nyonso ezako sama pa lumano na pays de la nation muzito akokenda mobembo na matadi babengi yango mission interministérielle bana ba ministre be bango basi bakei ya kolanda bango lelo ba pelisi mutuka ba kende nzela mutuka alingo ngaka mutuka yo ka chombo azu chombo nani oyo mokonja gouvernement parallèle Augustin Katumba aza molimo na epaye abi yakawa na kozela yo tosolo akei gouvernement parallèle yaka na siège nango awa pene na haute comité na Pokoki muzito atiki nzela kokende akei na Pokoki akomi na Pokoki babengi ye pona réunion d'évaluation PPD Palu pona coalition akata mobembo avanda sa réunion bon ba leçon ya gestion tuna yeso ezalo kuta ba leçon ça va passer lelo c'est mobembo na Katumba okinga inde kona ngai wana ali monoko pona kokosa ba kongomani to ali na posa etumba lelo te to ana posa kotonga konga monene soko to bandi yebaka pe yango te lelo na mokila lelo so bandi etumba na mboka mosusu bosa mikomi balete
bamboka zinga ba fa tsapina misa bi tete oso bandi etuma na Rwanda ekozwaka bino te bakongomani baokima na Tanzanie ba Rwanda baokima na Uganda ekokota mobulu nkita ya région oyo ekozwa pasi bon il y a un premier ministre ayebi ba théorie tika ni wana elipona kokosa bakongomani wana na ebisu elipona kokosa bakongomani yango na lobi omoni yango lelo tolobaka yango ba kondia mampinga bana kati ya makambo wana tala moto ba ekozwa président assemblée provinciale oyebi te président assemblée provinciale a participé à un conseil provincial de sécurité. Donc quoi CNS kasi ya province ngo ba tata wana soko azui o ba ko sala po ba ko bundisa ateki kuna omone pa ikongo ko kufa azio ba msa mokonza mboka kenda ko bunda so mokonza mboka la na ebino mais maelo to jango ta to ngete jouer déjà d'avance parce que plan de guerre nyo se lié à mon côté bali ebele e bandi be ko banda dans des têtes vont tomber. Eko bandi deko banda pe kimia eko kota ba kongomani na ngambo na ese. Bo pesa elikia na mokonzi mboka kimia eko koto. Maelo esengala meko to yango wana o ya tui. O ya bino te soko vandi. Michopo na yo ningani. Biloko ematio na moto, o emati na moto bandi yango ba kusala na mboka. Makama mboka basaka na moto pio. Ba gerambo na émotion te, na sentiment te. Na kokanga te. Yango mbome komi komonana balingaki mokonza mboka répondre Kagame na ndenge moko na ebité na bina yo ndeko ya liboso ali mokonza union africaine ya mibale biano pesi ebi biano makasi ya kosaka te bango balingi aloba o bango bakanisi tango ebisi mokwego une fierté nationale eli ya no makasi te peto ko pesa ye pete na Congo baba baika alo bo bango bakokanisa tango alobi te mapping eza ya biso te ya ebisi tata okoganga pamba eza ya biso te bakosalela yango oyengai abina mayele oyo ya passé gila bia ya diplomatie ya président ya Union africaine okinge esali Kagame pa ali pasi pa koyanela te po ba pesi ye lokola kelasi batangisi babi mukoko etali yo nani ali ya biso te ali fierté na chapelle to la question to ko pese pété kale ya noté yo lokola yo pona yo ya no ya yo nde yango na kana moto mokonza mboka ya lokuta na bino Kongo ko tonga na kimia wana to sito moni oleka okoleka na esenga kana bakiseka moke na wonde ko tia biso esi pona ngamba goma na kia maela ko kabona na baninga bi ebongi mokonza mboka te na moto to banda ko lengela te to longola goma esika wana engumba ya goma volcan zakelali et la muke tumbi là soko totongi goma malamu mokumsu volcan goya et tumba nyonso malamu sikawa ata missionalité to tia makanisi na moto pona malembe to tia goma sika mosusu parce que le développement on le dit c'est un processus cumulatif botongi nzaya moko botongi mibale botongi zomi botongi kama bokoy botongi so siko bokomi na kama volcan ekolia nyonso botongi suna sima pe likanisi ya mibale observatoire ya volcanologie et ali malamu kasi baba ki sa service ya protection civile soki volcan ningani e bado misa moto baye bandenge bakokumba bato po bakima po plan moko ya évacuation ezaliki bakokima na loyenge bakobomana na kokima wana malamu protection civile moko ezala en cas d'évacuation protection civile aye bakokamba bato ndenge ni bakokima. Très bien honorable tokomi na suka na ko pesa yo malobo garder yango pona koloba donc le mot de la fin pour notre émission à l'élo. Na kumbi be question orale na ngai lokwa mukumba o bana kisasa ba pesa ngai bana kisasa ba kongomani boye batena kokenda nango te na suka na sengi be bazuze so bo bengi sangai na koya botika ngai nano ngai na bengi sango bila o ya ngai ese kotaki na uzongi tsako pose koya bazuze na sengi bino bolimbisi pona bolingo bolamo ya kisasa botika ngai na bengi sango bila soko sima na kobenga ngai na ya kosamba na koya yali mosana bino ba bafuni ngai pe malamu na bino so baza etayi pona banga bongo na longola question orale yango nde pesinga moto makasi na kenda ko tesuka. Merci beaucoup honorable Mike Mukebai pasteur Gili. Ouais matondo de committeran matondo pe na bandeko nyonso bolandi biso kaka ndenge toyebisaka bino biso ndeza mboka biso tozo simba mboka biso tozo batela mboka et puis toujours soutenir l'institution président de la République. Voilà. Donc makambo nyon se zo le kanamboka ya malamu biso tokotombola.
oyo pe tozomona polele te biso tokolobela yango nde kosunga mboka yango wana posa na biso ezake mokonzi ya mboka alonga lelo nayokaka ndeko Mitterrand ntango bato alobaka keno tokosala boye te mpo mokonzi ya mboka alonga te eza te mokonzi ya mboka moto akolonga te mpo soki loi ya $670,000 ekozala akolokota aka yango mpe akofandaka na ebonga na ye malamu ata atiki bokonzi mais biso peuple nde bato nde tokonyokwama yango biso totia ye maboko tosunga ye alonga ntango ya kolonga elonga wana ezepa na biso Très bien. kimia na mabota na bino dana bakaka amaoulé Amaoulé. Amaoulé tina est. Amaoulé tina est. Amaoulé. En tout cas, tu aussi des émissions dans Amaoulé wana, mais déjà révélation et là on a s'appelle une émission mesdames et messieurs pour la première fois député à la kisi salaire na ye oyo toye baraté. Honorable Mike Mukebe ça qui clair bomoni yango mais toujours c'est la paix gouverneur Ngobila toyoki 1 million. Est-ce qu'il est 1 million? $1 million. Est-ce que nayoka qui bien? Non non yango wana. Ba bien $1 million. $1 million. En tout cas Ngobila le gouverneur quand moi président Sénat bande ko 100,000 ndé toyokaki mais ndenge toyoki gouverneur ndenge toyoki 1 million. tolobi te eza bongo ndenge toyoki toboyi ba juge boya ndenge biso toyoki ndenge toyoki to tobi ndenge toyoki alors honorable obi to soutien na Amaoulé tina est to comme Amaoulé portez-vous bien car chaque jour est une vie. Merci beaucoup. Seigneur, que ta grâce, seule ta grâce. Nous voulons instaurer un état de droit. Et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas à l'individu Félix Tshisekedi de commencer à faire justice.